engagement. Il le disait encore dans les années 1982, un peuple qui ne consomme pas ce qu'il produit n'est pas un peuple libre. Dolona Tobokola. Que la grâce du Saint-Esprit, que la grande lumière de Papa Simon Kimbangu Kiangani, Dieu le Saint-Esprit, puisse jaillir autour de vous. Pour que vous puissiez savoir qui êtes-vous, pourquoi vous êtes venu ici. Nous ne serons clos ce mot sans réitérer nos remerciements à son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, grand bâtisseur des projets agropastoraux, pour avoir offert son entière et extrême hospitalité à sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, ce qui il porte toute son attention durant son séjour pastoral de travail ici en République du Congo, terre de tant de, des promesses et pour son soutien, son apport multiforme à la réussite de ce projet. Il en, il en est de même à l'égard du Premier ministre, chef du gouvernement. De vous, toutes, hautes personnalités, monsieur et madame les ministres, à madame la marraine, qui a multiplié plusieurs tours en Kamba Jérusalem et a porté ce projet et a fait de, de son mieux pour que nous nous, nous retrouvons ici. Alors, aux distingués invités, selon vos titres et qualités, tout protocole observé, pour vous, pour votre illustre présence, pour vos encouragements et pour votre mobilisation totale et déterminée à l'édification de l'œuvre salvatrice et centenaire de Papa Simon Kimbangu. Que vive son Excellence Denis Sassou Nguesso, président de la République du Congo, chef de l'État, garant de la nation, bâtisseur des grands projets agro-pastoraux en République du Congo. Que vive la République du Congo. Que vive le centre agro-pastoral pilote historique Kimbangus de Kunzulu. Que vive la Fondation Simon Kimbangu. Que vive le comité de suivi et évaluation du projet agro-pastoral de Kunzulu. Que vive l'Afrique. Que vive l'église Kimbanguiste. Que vive Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de l'église Kimbanguiste, de l'église Kimbanguiste. Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, patron de la quatrième génération, oye! Nous vous remercions. Au nom du Après ce discours magistral, conformément à la science kimbanguiste, il y a une personne, elle a cru à l'adage euh, selon lequel la meilleure banque, c'est la terre. Tu y places tes graines, elle les multiplie gratuitement. Ah, pas Je parle donc de la députée maire, marin du projet, à qui nous demandons très respectueusement de se rapprocher de la tribune pour le mot de circonstance. Mama Mwilu na biso toyoka ye. Au nom du Père qui, Papa Gisokelo du Fils dit Papa Dialungani, du notre Seigneur Jésus-Christ et le Saint-Esprit dit Papa Diangenda Kuntima, donc la personne du patron de la quatrième et dernière génération, sa divinité, Tata Simo Kimbangu Kiangani Tata Nkwatu Lendo. Mes chers amis, je me permets de venir vous faire cette euh, prise d'image de la, notre, nos confrères de la Ratele Kimbanza Kimbangu, ex-Brazzaville, donc à propos de cet événement, l'événement extraordinaire, ce jour 25 euh, février l'an 2023, qui se déroule donc dans la région du Poul, le bassin, le bassin du Congo, Poul, Poul, et au nord du Congo Brazzaville, donc au nord du Brazzaville, au nord du Mbanza Kimbangu, donc, dans le dessous de Ngabé, où se déroule euh, cet événement concernant le centre agropastoral, donc l'économie, la loi économique, l'économie, l'industrialisation du kimonguisme, donc à travers ce centre agropastoral pilote de Kouzoulou. Suivons. Papa Simon Kibangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de l'église kimbanguiste. Monsieur le ministre de l'Agriculture, de l'Élevage et de la Pêche, Madame la ministre des Petites et Moyennes Entreprises et de l'Artisanat, Monsieur le ministre délégué chargé de la décentralisation et du développement local, Monsieur le député de la circonscription électorale de Ngabé, chers collègues, Monsieur le directeur général de la SNPC Distribution, Monsieur le sous-préfet du district de Ngabé, chers kimbanguistes, distingués invités. Prendre la parole pour moi en ce jour, marquant la première visite officielle sur ce site du centre agricole pastoral, agropastoral kimbanguiste de Kunzulu, en présence des membres du gouvernement et du chef spirituel kimbanguiste, ne peut qu'être une occasion de traduire tous nos sentiments de joie pour l'évolution du projet, mais aussi le devoir pour nous de poursuivre le travail déjà amorcé. Pour la petite histoire, le tout a commencé suite à mes multiples voyages à Kamba, siège de l'église kimbanguiste en République démocratique du Congo, où j'ai eu à découvrir les produits alimentaires issus du travail acharné des fidèles kimbanguistes qui sont à la base des réalisations qui nous réunissent en ce lieu. En effet, parlant des réalisations en ma qualité de marraine et de présidente du comité de suivi et évaluation du projet, nous pouvons avec assurance vous donner les informations fiables ci-après. La saison A dite test, actuellement en maturité, s'étend sur 58 hectares et les spéculations mises en valeur sont le manioc, le maïs, le soja, l'arachide, l'haricot et le riz. La saison B est prévue pour une, une superficie de 1350 hectares avec 600 hectares déjà labourés, pulvérisés et plantés. La section élevage compte de nos jours 500 génisses d'espèces animales, dont les bovins, caprins et ovins. Mesdames et messieurs les membres du gouvernement, distingués invités, aucun projet de ce genre ne peut prendre corps sans avoir été inspiré. La relance de Kunzulu aujourd'hui, c'est donc Papa Simon Kimbangu Kiangani, ici présent, et son Excellence Monsieur Denis Sassou Nguesso, président de la République, chef de l'État. Je vous demande de les applaudir, s'il vous plaît. Car dans sa vision de grands artisans des métiers de la terre dans notre pays, il n'a pas hésité, à l'occasion de l'audience du 2 juin 2022, de nous accompagner dans cette entreprise agro-industrielle. Conformément à son projet de société, ensemble poursuivant la marche, notamment en son troisième axe. Je profite à cet effet de remercier notre gouvernement ici présent par les ministres déterminés à nous accompagner dans le cadre des objectifs du PND 2022-2026, au grand bénéfice du peuple congolais. Pour terminer, dans la foi kimbanguiste, il n'y a pas de soutien en dehors de la femme et le modèle. C'est bien l'épouse du fondateur de l'Église, depuis le 6 avril 1921, pour la création de cette œuvre. Maman Mouilou Oye. Maman Mouilou Oye. Maman Mouilou Oye. Bamama, biso nde toboti mokili. Tosunga Kunzulu po mokili na biso ebika na nzala. Vive la coopération, vive l'État congolais, vive l'église kimbanguiste. Je vous remercie, Ingeta. Tolobaka ete eyokani bongo te. Voilà. Ici, on est à Zulu. Na limemia. Ye wana. Basusu balobi mais azalaka kimbanguiste to nini? Monsieur le ministre, le premier chef spirituel de cette église avait dit en son temps, et kimbanguiste, celui qui croit que Dieu n'est pas un Dieu d'injustice, d'avoir suscité les envoyés que chez les autres. Et maman Stella a cru que papa Simon Kimbangu était véritablement un envoyé. À ce titre, qu'il plaise à vous, qui voulez, qui tenez à rendre à l'agriculture sa place et son rang. Sous vos applaudissements, le nom du ministre de l'Agriculture, de l'Élevage. Ntango agriculture, agar culture, la culture des champs. Le champ, c'est le champ de Sa Kunzulu. divinité, Papa Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de l'église kimbanguiste. Madame la ministre des Petites, Moyennes Entreprises et de l'Artisanat, Monsieur le ministre délégué auprès du ministre de l'Intérieur, chargé de la décentralisation et du développement local, honorable député de la circonscription de Ngabé, honorable député de la commune de Kintélé, marraine du projet agropastoral de Kunzulu, monsieur le sous-préfet du district de Ngabé, monsieur le directeur général de la SNPC Distribution, monsieur le coordonnateur du projet agropastoral de Kunzulu, monsieur le coordonnateur du projet agropastoral de Kunzulu. Quelques soucis techniques, ça va vite se régler, ne vous inquiétez pas. Nous sommes donc ici en direct de Kunzulu. Kunzulu, c'est le département. Suivez. Chacun d'entre vous pour cette première récolte que vous avez réalisée dans ce site agricole de Kunzulu. Grâce à votre travail, votre détermination et engagement, vous avez réussi à obtenir des résultats déjà satisfaisants au niveau du maïs, du soja, de l'arachide. Une réalisation qui mérite d'être saluée pour une campagne test. Mbote na bino nyonso. Félicitations pe na bino nyonso. Cette récolte témoigne de votre engagement envers l'agriculture et la sécurité alimentaire, ainsi que de votre détermination à apporter un changement positif dans votre communauté. Vous allez, par cette entreprise communautaire, contribuer à l'économie locale, en créant des emplois et en inspirant probablement de nouvelles initiatives au sein du district de Ngabé. Je suis également ravi d'apprendre que vous prévoyez de poursuivre votre travail avec une deuxième campagne agricole qui sera effectuée sur une surface de 1350 hectares. Cet engagement envers l'agriculture montre clairement votre détermination à soutenir le développement de notre pays. Je tiens à vous assurer que le président de la République, chef de l'État et son gouvernement continueront de vous appuyer dans vos efforts. Nous sommes conscients de l'importance de l'agriculture pour notre économie et nous sommes résolus à travailler en collaboration avec vous pour renforcer notre souveraineté alimentaire chère au président de la République. Les techniciens, agronomes, zootechniciens et vétérinaires du ministère de l'Agriculture, de l'Élevage et de la Pêche sont disposés à apporter les conseils techniques dont vous aurez besoin. La récolte de cette année ne représente donc, je l'espère, que le début d'un avenir plus prometteur pour votre communauté ici à Kunzulu. Votre engagement à améliorer la qualité de vie des membres de votre communauté, mais aussi des producteurs et consommateurs ici au Congo, est une qualité qui mérite d'être saluée. Je vous souhaite donc à tous beaucoup de succès pour l'avenir. Continuez à travailler dur et à poursuivre vos rêves avec la même détermination, le même engagement qui ont contribué à ce premier résultat. Soki ozali ministre ya bilanga, oyo etali mambimbe bilanga, kobokolo nyama mpe kosolo mbisi, ezali esengo mingi koyaka esika boye emoni elanga monene oyo bato badécider basala depuis likolo kuna na hélicoptère. Namoni nga ah, ni yango oyo boye, yango oyo boye, ah, donc 6 hectare bakomeli nga na mokanda, donc eza lokuta te. Donc eza kosala esengo mingi parce que boza koaider mpe biso gouvernement na koréaliser baobjectif na biso, mpo toza na baobjectif ya koleisa bana mboka. Mais na ndenge namoni boza kosala awa na bi, ah, oyo mpe bakotia maboko, surtout bodécider bosala biloko biso tolingi bosala lokola masango, soja, parce que okati ya mboka oyo boye, so olobi boleisa bato na ndenge elongo bani, faut oyeba que Il faut ezala mingi biloko ya elevage wana parce que yango nde moto ekutaka libanda mingi. To importer yango mingi. Or parfois eyakaka na qualité ya mabe. Pona nini? Parce que bana mboka bakoka kosala elevage ya bien te parce que aliment de bétail eza te. Donc lokola bino bo décider bosala masangu, soja, na kotia na beti bino penza maboko. Lokola bobosani pe te aliment de base awa boye kwanga, nabeti pe bino maboko. Eloko mosusu nasepeli pe parce que namoni ke bobandi nguba na haricot. Bino moko bomoni kala mingi te awa boye na television balobi non haricot oyo esalamaka epai na biso eza talo par rapport na oyo ewutaka libanda. C'est parce que eza mingi te. Et puis na ba conditions tozo sala yango ya ba conditions elongobani te. Tozo sala yango manuellement, ata machine te pona ko decortiquer. Mais lokola bo decider bosala biloko wana, boyeba que non biso na bino, biso gouvernement na bino toza obe elongo, tokende na nzela moko. Donc na ndenge wana, na wana napesi bino lisusu felicitations pe merci mingi. Abuo. Wana maloba ya technicien abuo. Lokola ya alobi abopia ekomi ngala oyo nga na koloba te ekomi ngala ya zenga mambu nga te moto na koloba. Nous allons appeler ici le président du le président délégué du collège Kimbangu. Po papa akopia biso mokakoswa na programme na biso, tokobanda na recolte, tokie kotala depot po tosi tobandaki recolte biloko ebeba te, nde tokie koseme, milulu na biso ekomi kokende na kosila. Po na papa na conseiller direct na ye papa Zako, topesi mokumba wana na papa ya na papa president ya collège. Mes chers amis, extraordinaire, le big event. Na kombo ya tata ya Ratata. mwana mpe molimo santu, avant nakende na bambote, nalingaki kosala mwa songisongi moke. Ntango tokendaki le 2 juin epa tata mokonzi, Alobaki biso likambo ya oyo etali ministre ya agriculture, de l'elevage na ya pêche. Oyo avandi na bino oyo azali ya na ngai, ndeko na ngai, ye azali l'homme du terrain. Oyo etali agriculture azalaki na poto, nakanisi papa president ayebisaki na biso yango, abengaka ye atie ye na kote na ye kola conseiller mpo na makambo ya agriculture. Après ye azali na ba zone ebele oyo babengaka incubateur, donc akotambola tous les jours comptabilité na ye yayaki biso cabinet na ngai moto ekosala yango. Donc ntango nayaka akende mikolo tu ajonga akende ajonga akende e alobaki na ngai nakolongola mythe agriculture bato bazomona kode ekoki kosalama te, mboka ezali mpasi, leki na nga nakodevelope okomona makambo ebele na agriculture. E ebiki te, tata mokonzi ayi kotia ye ministre ya agriculture ya la élevage na pêche. Ezali esengo esengo te oyo azali na biso, ezali azali l'homme du terrain. E tozalaki epai na ye na mama marraine, ye alobaki na biso na kosunga bino. Donc ye oyo azali na kati na biso, ye mpe atinaki mokanda na directeur na ye oyo ya agriculture mpo na baforme bato ya fondation balakisa bango. Atindaki mpe représentant ya agriculture ayakaki na biso awa le 16 décembre 2022. Imikolo nyonso abengaka azwaka ba rapport. Donc ezali esengo monene mpo te agriculture ndenge alobi ezali eloko oyo ekobimisa mboka na biso na kati ya pasi. Donc moleka na mbote na sisi bongo na kombo ya tata ya mwana mpe molimo santu. Amen. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Mama Mulu oye! Mama Mulu oye! Mama Mulu oye! Na kombo ya tata ya mwana mpe molimo santu. Tokosenga très respectueusement na mama Mfumalongo, mama na biso atemela biso mpo te biso bana na ye topesa ye mbote. Faki. Là, vous voyez les salutations de Mama Sidonie, Lumweni de Diambu de Tata Kimbangu. Voilà, c'est la l'épouse de sa divinité, Tata Kimbangu Kiangani, le patron de la quatrième et dernière génération, Dieu le Saint-Esprit. Voilà. Excusez-nous, le moyen technique parfois nous fait défaut. Ils sont à quelques kilomètres de Mbanza Kimbangu, donc de Brazzaville, à Kunzulu, c'est au nord de ce de la capitale de ce territoire. Quelquefois, le moyen technique nous font défaut, mais nous, on s'excuse. Ici, donc, vous suivez cette diffusion directe de ce qui se passe là-bas à Kunzulu. Donc, c'est ce bonheur saint, ce saint bonheur que nous recevons de la part de Tata Simone Kimbangu. Tata ya mwana pe molimo santu. Na kombo ya tata ya mwana ya molimo santu. Na kombo ya tata ya mwana pe molimo santu pona tango donc to leka directement to pona kotelisa Yahweh Nzambe na biso Tata Simon Kimbangu Kiangani Nziampu. Na kombo ya tata ya mwana pe molimo santu tosengi très respectueusement Nziampu Nziampu Nzambe na biso teme na biso po te biso bana na yo topesa mbote. Nkembo tata Simon Onkembo, Onkembo, le bonheur de Papa Simon Kimbangu est parti à travers le monde entier. Et ben Simon, cette gloire de Dieu le Saint-Esprit, Papa Simon Kimbangu Kiangani, est répandue à travers le monde entier. Voilà ce que signifie ce cantique en train de jouer les séraphins de Tata Kimbangu, donc la fanfare kimbangiste. À ça, je vous dis simplement parce que les musiciens, des fois la fanfare kimbangiste qu'on appelle, c'est les séraphins, eux qui glorifient Dieu d'une manière continue. Voilà, les bâtisses sont tous accompagnés, Papa Fumalongo, Diangenda Kuntima, lors de sa démarche de restauration de l'homme premier qui était perdu. Na kombo ya tata ya mwana pe molimo santu tokopesa Yahweh Nzambe molimo santu mbote ya makasi oyo ekoyokana te nkuna na Nkamba Nouvelle Jérusalem na kombo ya tata ya mwana pe molimo santu na kombo ya tata ya mwana ya molimo santu. Et il montrera sa miséricorde à travers le monde entier. Et il montrera sa grande puissance, sa puissance éternelle. Son spectre, il va le brandir. Et voilà, son spectre de puissance va le brandir à travers le tourner à travers le monde entier. Il montrera sa miséricorde ici dans cette terre des hommes. Sa puissance, il va le prouver. Le Saint-Esprit va secouer l'humanité entière, le monde entier. Son spectre de puissance va tournoyer le monde entier. Il va le tourner. Ainsi donc, son étendard va se lever à travers. L'étendard sera levé. Au nom de notre Seigneur Jésus-Christ, Mfumu Luzaïsou, Papa Dialungana, Kiangani, Salomon le Pacifique, le monde entier sera secoué. Dans cette colline sainte, cette montagne sainte de Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, il va rassembler tous les peuples. L'étendard va s'élever. Voilà ce que dit ce cantique quand on jouait les séraphins de Tata Kimbangu. Je rappelle que les musiciens, ce sont les séraphins, ceux qui jouent d'une manière continue. Dieu le glorifie l'Éternel, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Vous m'excusez, il faut bien traduire le texte, donc ce que veut dire ce que les musiciens de la fanfare Kimbangu se jouent. Voilà. Voilà sa divinité, Dieu le Saint-Esprit, Papa Simon Kimbangu Kiangani. ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Santu, Yawe Nzambe na biso, Papa, biso bana ba yo, tosengi très respectueusement ozwa maloba. Nous vous signalons en passant que ici, donc, nous sommes à Konzulu. Pour ceux qui ne sont pas à même, ceux qui ont la possibilité d'écouter ça, allez sur Internet, tapez le site de la Ratelki Brazzaville direct, live Ratelki Brazzaville, Mbanza Kimbangu. Donc, j'aime bien appeler ça Mbanza Kimbangu, hein, excusez-moi. Donc, c'est la direct. Vous allez aller sur YouTube, différents réseaux sociaux, Ratelki. Moi, je fais seulement la rediff, la, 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 la faute, la, l'image de l'image pour essayer de vous faire parvenir le message. Là, c'est l'oracle de sa divinité dans quelques minutes. Donc, sa divinité va prendre la parole. Nous disons bien que lui, il ne met pas des messages, lui, il émet des oracles. Parce que sa parole est force de loi. Il est Dieu le Saint-Esprit. Donc, c'est un oracle qu'il émet. Voilà, suivons. Là, on dit que ce cantique, dis ton mot, papa, émets ton oracle, afin que ceux qui te servent puissent être dans la gloire, dans l'allégresse plutôt. Car tu as toute la puissance appropriée. Dis ta parole, émets ton oracle, afin que le monde ait la paix. Car tu as tout ce, tu as toute la puissance nécessaire, afin que ceux qui travaillent pour toi puissent être en paix. Suivons, voir cette divinité. Kimbanguisme, oui. Kimbanguisme, oui. Kimbanguisme, oui. Cette nouvelle civilisation, le kimbanguisme, espoir de l'humanité. Kambayi. Le siège de Dieu le Père, Dieu le Fils et le Saint-Esprit. Kambayi. Kambayi. Brazzaville. Mbanza Kimbangu, voilà. Brazzaville. Mbanza Kimbangu et Badil Makambo. Brazzaville. Voilà la lumière de la porte et la porte de Congo Jérusalem. Brazzaville. La porte de Jérusalem. Congo Brazzaville. Congo Brazzaville. Eunui. Embassy. Bilibili. Yangalala. Esengo bi esengo te. Kisi vuka kisi kui. Ntsai vuka ntsai kui. Ya yinge. Kiambote keto. Abwe lukolele. Tuteze le fioti. Tulenda kutuseva. Esengo wana po ete likambo esalami lelo epesi biso nyonso esengo na bakonzi ndenge baye, bakonzi ya mabele mpe baye, biso nyonso toye. Oyo elobami awa toyoki yango. Baza kolanda biso mokili mobimba. Sepela mpona nini bilanga. Pamba te tobebisaka. Kobebisa tobebisaka. Nzambe alobi 4e régénération akorécupérer biso. Kobisa eza nini? Lisumu ya Adam et Ève bazalaki bato moyindo. Esika Nzambe alobaki ete na motoki na yo ekosalisa yo. Bongo be bongo te. Oyo eza motoki te, hein? Alors, soki omoni bakonzi baye basepeli na biso, biso mpe tosali nini? Sepeli na bango, hein? Oke mboka ya bato soki bayambi yo, yo mpe okosala nini? Voilà, toyokana. Ntango batelemisi papa ministre, nayoki nzembo zengao kanda bandombe. Poso ya mwindo, katela biso likambo yango, yo Tata Nzambe. Etumbu wana esila. Etumbu yango nini? Lokola tokweyaka na mbeba, tobungisaka eloko. Soki obungisi eloko, motema esalaka nini? Pasi. Oluka kaka ozwa yango. Place na kolakisa ke pasi. Lisumu ya liboso, lisumu ya mibale, lisumu ya misato. Ya liboso ndenge tolobi, biso ba bato mwindu nde tosalaka mabe, tozwaka etumbu. Lisumu ya mibale, Noe abotaka bana misato, Kam, Sem et Jafet. Mais lokola ye moto mwindo mwana liboso abebisaka, asengaka tata na ye, tata asilikaki. Tata alobi boye, yo lokola aseki ngai, leki na yo soki azwi te, yo mpe oza na ntango ya kolia te. Emonanaka mpe emonanaka te. Kasi alobi ya quatrième génération ako récupérer biso. Ya misato, Isaac abotaka bana mibale, Esaïe et Jacob. Esaïe moto mwindo, ye moto aza kolesa tata na ye banyama, alingaki chasse mingi, me mokolo wana azwaka te, azalaki na nzala mingi. Ayokuta leki na ye alambi madesu, leki pesanga biloko nalia. Ye leki alobi na kopesa yo te. Ah, me naza na mpasi, na kopesa yo te. Soki olingi napesa yo biloko ya kolia, il faut tout d'abord yo yaya okoma leki, nga leki nakoma yaya. Bongo be bongo te. Kikulutu ya biso bato mwende ekenda na nani? Na leki. Bitumbu misato wana tozalaki nango, Nzambe alobi quatrième génération yango oyo nako récupérer bino. Yango wana eyaki komonana ete Nkolo Yesu aye. Nkolo Yesu ntango aye, alobi kaka boye, ngai nakei, me nanga nsima na nga mosusu akoya. Awa toyoki likambo ya Adam Eve, toyoki likambo ya Noe, toyoki makambo ya nani. Alors na bana ya Isaac sikoyo tosouffrir mingi, nsima nango tomona ke Nkolo Yesu aye, nsima Nkolo Yesu Tata Kimbangu aye, amoni mpasi, akangami 30 ans, 37 000 familles oyo balandaki ye. Awa mpe na Brazza bakangamaka po nzela nzela oyo tokendaki na wapi, na Gamboma, nzela nzela koko na biso tata Simon Kimbangu alekelaki awa. Bongo be bongo te, ti kuna ayo ntango bamoni ngai, oh koko Simon oye, oh ndenge nini oyebi ngai koko Simon? Kasi biso mpe tokangamaki awa. Ah, malamu, il faut tobikisa mokili. Ndenge nayoki ntango babengi papa Zenga o nini yango akokata, ye moto akokata yango, aye kokata yango, omoni ye te, maloba na ye bolandi ye, bolandi te. Likambo ya Tata Nzambe, bamosusu bamona yango eza mabe, mais eza bien. Pamba te Papa Mfuma Longo tango aza koya na Kunzulu, azokotelemisa ba jeunes, kopesa bango makambo ya kitoko oyo ekoya liboso. Soki totali ba savants toza na bango mingi. Ba savants bakomonana, ba savants bakoya, kasi totosa oyo bazoteya biso. Ndenge tolobaka na eglise, tosa leta. Moke moke toza ko avancer, tokokoma pe bato minene. Likambo ezali kotala tango. Soki papa alingaki kunzulu etongama, likambo ezali wana. Ba savants bakobima, bato mayele bakobima, makambo ya ndenge na ndenge, bana oyo tokosimba awa, tokosalisa misala. Asali yango na rdc, asali yango na Angola, azosala yango partout. Kuna nde ekobimela makambo ya kitoko ya minene. Toyokani be toyokani te? Tosa leta soki alobi likambo, tosa ye. Lingomba mpe ndenge toza kokende kamba mikolo nyonso, makambo ekobima kuna ya kitoko. Yango wana ba tata na ba mama ata biso tokeyi toyoka te na sima na nga ake ah babebisi awa ah ah tobebisa soki tobebisi tokozwa nini etumbu ntango mikolo nyonso etumbu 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 wana tolingi te napesa nzembo na faki ya mikolo Totonga Nkamba. Nzembo wana elakisi makambo eza wana. Makambo ya kitoko eza na nzembo wana. Ntango oyo ya biso. Moyen technique, excusez-nous du dérangement parce que le moyen technique fait deux fois défaut. Donc, s'il vous plaît, nous sommes ici en direct de Kunzulu. Sa divinité vient de demander le cantique auprès des séraphins. Donc, les musiciens de Tata Kimbangu, de la fanfare kimbanguiste Liège. Et donc, Totonga Yelusalemi, Mboka ya bilaka ya mapamboli. Toto, bâtissons la nouvelle Jérusalem, cette terre de promesses, cette terre où va se concrétiser beaucoup de bénédictions. Je sais pourquoi moi je vous demande de travailler. Bâtissons la nouvelle Jérusalem. Construisons la Jérusalem Nkamba pour que nous ayons des bénédictions. Sinon, l'ennemi vient encore nous utiliser cela. Mes chers enfants, continuez à travailler vraiment. Soyez fervents dans le travail. Ne vous inquiétez pas, car vous aurez la récompense. Mes enfants, travaillez d'une manière continue. Ne vous découragez pas, car la récompense viendra d'ici là, dans peu de temps. Construisons Jérusalem. Il n'y a pas de travail inutile. Chaque travail mérite récompense. Vous aurez la récompense appropriée, convenable. Il n'y a pas de travail inutile. Tout travail mérite récompense. Construisons Kamba, la nouvelle Jérusalem. La terre, le territoire des promesses et des bénédictions. Des bénédictions, s'il vous plaît. Voilà. Construisons la nouvelle Jérusalem, Nkamba. Aujourd'hui, Nkamba donne la recommandation de Kunzulu, que l'on appelle Bokola. Le monde est secoué. Jacob, les Occidentaux, veulent encore nous suivre ce qui nous appartient. Le un quart que j'avais fait tenir. Nous, nous avons le 3/4. Le monde bouge, la crise. Ah là là, à travers le monde entier. Le 3/4 qui est à nous. Le Ndombe, peuple Ndombe. Eh oui, les Bantous, Beto Ndombe, les peuples Ndombe. Construisons Kamba, la terre, le pays, le terroir, le territoire de la promesse et des bénédictions. Eh oui, c'est la terre promise, hein, mes amis. C'est le paradis terrestre. Ça, il n'y a rien à faire. Voilà. Le pays de la promesse. Construisons Nkamba, la nouvelle Jérusalem. Nkamba, je te dis que Nkamba, c'est la priorité des priorités. Mes chers amis, Nkamba, oh yeah! Voilà, nous sommes aujourd'hui donc le jour de Nkandu, le 23 de Nkandu en l'an 102. On est en l'an 102, le mois de Kundi, un jour de Nkandu, voilà. Que le voulez ou pas, Nkamba sera bâti. Eh oui, Nkamba continue à se construire, que vous le voulez ou pas. Yéloucéleni. Mes chers amis, suivons les séraphins, ceinture en Fumolongo, la Faki, les séraphins de Takimbangu. Voilà. Yéloucéleni, construisons Nkamba, la nouvelle Jérusalem. Voilà. Suivons ce l'autre. Ah, l'heure pe ekomi mokuse nde yango wana tokati. Ah. Toyebi yango ke tuna biso sikoyo. Nzambe akokomisa biso na esika wana. Totosa kaka, totosa. Ndenge tomoni bokonzi likambo na biso ekei liboso. Bongo mpe bongo te. Parce que avant tosala likambo, tosengaka permission. Ntango osengi permission, oza sire na makambo na yo. Toyokani, eh? Tozala bana botosi. Tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Amen. Ça, c'était l'oracle de sa divinité. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Santu, tokotonda maloba esantu ewuti epai ya Papa na biso Yahweh, ba secret spirituel apesi na biso na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Santu. Na nkombo ya Tata, ya Mwana, ya Molimo Santu. Voilà. Merci Faki. Nous sommes ici donc. Merci Faki. Merci Faki. Merci Faki. Ngeye Nkundiame, Voaleka Wena, mon chers amis, si tu continues à dormir, lève-toi. Ah, le patron Merci, Faki. est là, papa Simon Kiangani. Ekomi kopia programme mpona etape ya suka na kopia na lokota ya lingala na ntina ete banso tososola mpona visite récolte okende kuna na loso ebyangami bato ya yambo yemei mokonzi ya bule libota esantu bamembre ya gouvernement mama marraine ya projet na biso papa directeur général ya SNPC distribution papa honorable député ya Ngabe papa sous-préfet ya Ngabe liboso directeur ya fondation Simon Kimbangu na babale ya protocole baponami na mosala wana bato misusu tokwa bisika tofanda na ntina ete toali suivi en direct na canal sat mpo makambo na biso ekenda alima na bokoko tokobianga papa ngina akozala mpe na molongo wana kaka ye moko baye bazali na nsima na yo batikala. À présent tokosenga na papa directeur ya fondation Simon Kimbangu atelema liboso wana. Soki otelemi nde nalobi na bandeko ya protocole batelemisa bato touti kotanga. Presse bino boali convie. Presse oyo ali retenu. Bino bozali convie. Merci. Faki pona totelemisa bakonzi. Voilà, mes chers amis, donc après les différentes exhortations, les mots de la circonstance, les mots de circonstance pour cet événement ici à Kouzoulou, je dis bien Kouzoulou, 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 c'est là-bas, ce territoire pour l'histoire. Nous savons que là-bas, d'après les révélations du kimbanguisme, Papa Diangienda Kuntima nous avait informé qu'à Kouzoulou, totala bakonzi ekomi ngala na bango ya kosala bilanga. Merci beaucoup ya solo ndenge tozali kolanda na bokebi nyonso. Esengo ezali awa na kati ya Kunzulu komona ndenge tata mokonzi ya bule pe bakonzi ebele oyo baye bongo kovisite bilona na biso ya liboso pe ya sika awa na mboka ya Kunzulu. Yango Roger Kunzulu Bamasela. Entendu, nous avons tous suivi. Ba Nous avons ministre suivi ya l'allocution agriculture, de tozali Monsieur komona Guida Emar, chef bapaya de ndenge guerre na ndenge nyonso du wana territoire kaka de Kunzulu. mpo na lokumu ya biso Et moko. ce dernier a Pamba te bango rappelé bakolingelaka biso bolamu, bakolingelaka biso mabe te. Yango tozali kopusana malembe malembe. Kote yo? Tozali kopusana bongo. à l'autosuffisance alimentaire. Et après son discours, il y a eu l'état de lieu du sous-préfet du district de Ngabé. Nous voulons remercier ceux qui nous suivent en live ici en direct de Kouzoulou, où sa divinité, le patron de la 4e et dernière génération, Dieu le Saint-Esprit, Tata Simone Kimbangu Kiangani Tata Nkwatu Lendo, est allé donc pour cet événement concernant la récolte de ce qui a été sémé pour la première saison, qu'on appelait saison A, concernant les travaux, ce site agro-pastoral de Kouzoulou. Donc, merci à Maman Anouk Bwanda, Maman Pakis, Mote, Maman Ndekonangai, na voix l'américain, Papa Darcy, Darcy, elle, là-bas aux États-Unis, Maman Berthe, Papa Nsundidi, Papa Gabriel Kiang, Papa Sono Kilungane, Papa Likwa, champion, mon chauffeur de Nkamba, Papa Likwa, mon confrère de la République en même temps, également Papa Dieudonné, j'ai dit tout à l'heure, certains, donc ceux qui nous suivent en live ici, Papa Dieudonné, ainsi de suite, et qui d'autre, Papa Dieudonné, donc Sita, Dolomingo, Papa, bien de bonnes choses à vous. Donc suivons la continuité ici du programme concernant les événements de Kolona Pekobokola. Kolona Pekobokola, pourquoi, mes chers amis? Sa divinité l'a rappelé ici dans son oracle. Vous savez que nous étions les premiers à commettre la maladresse d'accepter le mal en nous. Parce que Shaitan Nkadiampemba avait réussi son projet en faisant tomber l'homme premier, les Bantu, Nkaka Mbuki. Adam était Congo. Adam était un Bantu. Hein, il était créé en Kamba. C'est là-bas qu'il connut la chute. Et il avait fui, il s'était réfugié à Mbanza Congo. Et à Mbanza Congo, là-bas, c'est là-bas où ils avaient des projets inappropriés qui n'étaient pas convenables. Papa nous a dispersés à travers le monde entier. Mais sa miséricorde était toujours, parce qu'il avait dit, Dieu vous pénurait de la 3 jusqu'à la 4e, 3e génération. Et là, cette fois-ci, c'est la 4e et la dernière où il est venu nous récupérer. Papa Diangienda continue. Suivons, regardez les images. Comment le ministre est en train de goûter les arachides issus de la terre de Kouzoulou. Suivons. Voilà. Le ministre. de l'Agriculture en train de goûter les arachides. Et en son temps, Papa Fumalongo, il avait goûté, Papa Diangenda Kuntima, dans le deuxième Papa Simon Kimbangu sur terre, avait également consommé les pâtes des arachides. Vous voyez, c'est très succulent. Nous voyons donc Papa Fumalongo, ici, accompagné de son conseil direct, Tata, Ndwengi Lukufi Lukufi, Papa Bitouvuidi Zakari, Zako, comme nous aimons le dire souvent, Papa Zako général, en train de déguster ce qui est issu de la terre de Kuzulu. Kuzulu, Kuzulu. Ah, tata, tout l'Inde. Dieu ne ment jamais. Ce que fredonnent les séraphins. Onsilwa Nzambi Ulungane. La promesse de Dieu s'est accomplie. La promesse de Dieu s'est accomplie. Dieu n'a jamais menti. Il dit dans sa divinité, je ne dis pas du verbiage creux. Je ne, dans, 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 faites-moi confiance. Je ne dis pas du verbiage creux. Donc, Nzambi ke vunangako, Dieu ne ment jamais. Sa divinité, ses propos. Comme j'ai toujours dit, quand il parle, c'est un oracle. C'est un propos qui fait force de loi. Et ça s'accomplit toujours. Sono Kilungane. Ah, tata. Papa Sono Kilungane qui a pris également papa, le belge, le Moutamou, en tout cas, Moutamou, Moutamou. Alors, suivons ici donc, on est à Kuzulu, où Papa Fumalongo est en train de déguster, hein, avec le ministre de l'Agriculture. Voilà. Suivons mes collègues de la Ratelki, Manzali Mbao. Voilà, la promesse divine s'est accomplie. Dieu n'a jamais dit des verbiages creux. Son propos s'accomplit toujours, quelle que soit la durée. Le temps s'accomplit toujours. Voilà, son problème, c'est fait, c'est réalise. Voilà, nous voyons ici le ministre qui est en casquette, en appareil militaire. Et ici, nous voyons tous les membres des autorités gouvernementales du Congo, Mbanza Kimbangu, généralement appelé Brazzaville. Mais nous avons bien le terme Mbanza Kimbangu et nous savons les raisons. On aura l'occasion à l'avenir de vous expliquer pourquoi. Suivons s'il vous plaît sa divinité ici, ici, en compagnie de Maman Fumalongo. Voilà, sous le rythme de la fanfare kimbanguiste au Silwa Nzambi Ulungani. Suivons mes collègues de la Ratelki, s'il vous plaît. Azali directeur général ya SNPC mbala ya liboso atia makolo awa na Kunzulu mpona kolakisa importance ya likambo tozali na yango. Yango en tout cas batata ba mama bolandi na bokebi ndenge nini mama Fredoria azali kopesa bino moke moke na ndenge ba discours na bango moko na moko bapesi esika oyo mpona bandeko oyo bazwaki peut-être libaku te ya kolanda ba discours yango. En tout cas tokolanda yango na mama Fredoria, ye nde azali kolimbola biso malembe malembe pe na bokebi nyonso makambo oyo nyonso bango balobi. Maman Adé, merci beaucoup. Merci à tous ceux qui sont en train de nous suivre. Nous sommes très heureux de savoir que vous êtes nombreux de suivre la radio-télévision kimbanguiste. Maman Adé venait de nous dire que nous avons reçu parmi ses invités de marque le directeur général de la SNPC Distribution. Il s'appelle Monsieur Teddy Christel Sassou Nguesso. Il est parmi les invités de marque. Entre-temps, nous sommes en train de suivre la visite des premiers fruits du projet agricole de Kunzulu lancé le 9 juin 2022. Nous allons vous rappeler que ces premiers fruits récoltés ont été sémés sur une étendue de 58 hectares, ce qu'on appelle une saison A, et il reste une saison B qui renferme une étendue de 1350 hectares déjà dessouchés et 600 labourés, et certaines semences sont en cours de plantation. Après le discours du président délégué du collège, comme j'étais en train de le dire, nous avons suivi le discours de Madame Stella Mensah Sassou, qui est députée maire de Kintélé. car tu nous as aimés et délivrés du dominant du péché. Que ta volonté soit louée. L'humanité a tout trahi, même ton nom doux mais si généreux, de ce blasphème qu'elle a commise. Pitié, Seigneur, Dieu de nos aïeux, pitié, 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 pitié. Dieu a eu pitié de nous. Il a pensé à nous. Il nous donne donc cet outil de développement qui est donc Kolona pe Koboka. C'est le motive. Parce que vous connaissez l'histoire. La terre était maudite. D'ailleurs, le cantique de Koreki, allez suivre ma prédication du 12 février 2023 à la paroisse de Dijon 21 où j'ai évoqué ce thématique de la terre. Pourquoi Papa Kisolokele décide de revenir sur terre lui-même pour venir vivre avec nous en compagnie, pour nous donner ce qu'on est nécessaire. Parce qu'il avait dit, moi je suis venu sur terre, Papa Kisolokele, on est descendu avec mes frères, les trois puissances divines, Papa Kisolokele, Dieu le Père, Papa Dialungana, Dieu le Fils, Papa Diangienda Kuntima, Dieu le Saint-Esprit. Ils sont descendus sur terre pour venir améliorer le social de l'homme nommé. D'aucuns avaient qualifié à un moment donné l'histoire de noir. On était des noirs, on était des rebelles de l'humanité, on était ce qu'on appelle les objets de peu de valeur, mais eux, à travers leur mission terrestre, et aujourd'hui, à travers Papa Simon Kimbangu Kiangani, le père, leur père, en fait, qui est revenu aujourd'hui, parce que sa mission, mission 21, est en quelque sorte relayée par ses enfants, mais il avait promis que je reviendrais. Et donc, il est revenu actuellement, ça, Papa Simon Kimbangu Kiangani, il est là, il est en train de perfectionner les trois, les, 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 ce que nous réaliser plutôt, comme qui dirait, ce que les trois glorieux avaient promis verbalement. Ici donc, en l'occurrence, parce qu'il avait dit, il a amélioré le social de nos peuples Ndombe. On n'est plus noir, nous reprenons notre qualificatif approprié de Ndombe, Ndombele. On est un peuple demandeur. Nous n'arrêtons pas de demander, demander, demander. En fait, nous faisons fi des choses qui sont de l'étranger. Or, nous savons que l'étranger en question, ils ont des pratiques inappropriées avec notre spiritualité à proprement dite. Or, le corps qui n'est pas en phase avec la terre dont il est tiré, eh ben, tout ce que nous allons nous manger actuellement, c'est des produits issus de l'agriculture, je veux dire, des laboratoires. Or, les laboratoires, c'est des pensées humaines. Et nous ne savons pas quelles sont les dispositions de ces humains-là quand ils sont dans le laboratoire. Eh bien, forcément, quand ça arrive dans le corps, c'est des maladies. Parce que ces gens-là, effectivement, je vous dis qu'ils sont dans des milieux inappropriés. Ils sont dans des pratiques inappropriées. Ces pratiques-là qui sont pas convenables avec la volonté divine de Kimbangu. Alors, moralité. Donc, quand nous mangeons des choses qui sont issues du laboratoire, ça, ce n'est plus en phase avec le corps humain, eh ben, ça provoque ce qu'on appelle la dégénérescence des cellules. C'est-à-dire ce qu'on appelle les cancers. Nous avons des maladies, je dis bien le mot maladie, ntantu vovele, ntantu, les maladies. Vous voyez le ministre ici, il apprécie le soja, les haricots, les maïs. Voilà, en confondant donc notre frère, notre papa, le président de la fondation Papa Simon Kimbangu, Congo Mbanza Kimbangu, est en train d'expliquer au ministre, papa et tout. Voilà, il est en train d'expliquer au ministre de l'Agriculture comment se passent les choses. Voilà. Hein? Comment le travail est réalisé. Ici, à gauche, nous voyons donc Maman Stella, l'étoile. Moi, je l'appelle ça Maman Étoile. Maman Étoile. Hein? Ngoudian Longo Wansola. Maman Mouilou l'avait choisi. Hein? Donc, Maman Étoile, aujourd'hui, elle est la marraine de ce projet de Kouzoulou. Hein? Voilà. Voilà les produits issus de travail réalisé par les Bilombe Tata Kimbangu. Voilà. Mes chers amis, dans un moment ou l'autre, je vais pouvoir interrompre cette diffusion de capturer de la Ratelki. Allez sur le compte YouTube de mes confrères de la Ratelki Brazzaville. Là-bas, vous allez voir ces images en live. Hein, ici, moi, je suis à l'occupation pécuniaire. Je suis dans la, en période de, au moment de pause. Donc, c'est pourquoi je profite un petit peu. Le média qui, aujourd'hui, est consacré aux activités de cette œuvre salvatrice. Hein, cette activité salvatrice, le projet agropastoral où Papa Simon Kimbangu, qui était tombé en léthargie à un moment donné de l'histoire, Mais Papa Simon Kimbangu, dans son amour majestueux, lors de ces 5 mois au Congo, Mbanza Kimbangu et Bandele Makambo, Mbatkula Mamba Tata Mwanda Velela, Mambote Kibene Butusidi. Alors, c'est là-bas qu'il a réactivé donc cette activité. Ici, donc, nous voyons donc les autorités gouvernementales qui échangent avec celui qui est responsable de la fondation Papa Simon Kimbangu à Congo, Mbanza Kimbangu Papa et tout. Voilà, Papa Armel et tout, notre papa pied gauche. Et voilà, nous voyons, continuons ici le reportage. Vous voyez ceux qui sont en chasuble, comme on appelle les gilets, chasuble, le gilet jaune, gilet jaune. Là, nous c'est pas jaune, mais c'est les gilets de vert. Hein, nous c'est les gilets, pas les jaunes, mais pas les verts. Nous sommes là pour l'espoir. Donc les gilets verts, ceux qui ont travaillé là-bas. Et le cantique d'ailleurs qu'ils ont fredonné, hein, hier si vous avez suivi la Ratelki, il y a un cantique Papa Simon Kimbangu est venu inspirer, hein, qui explique que viendra un temps, mes chers amis, les gens viendront vous chercher. Hein, hein, et bana, oyo, nde et sengo, hein, na mo mosala. Hein, mosala oyo donc nya bilanga, mosala bilanga, hein, boko boko lia, boko tonga, hein, boko zala na bozui, hein, bateau mingi ya mosolo bako yela bino, hein, bo biloko mingi boko somba ya mbongo te, hein, na mbongo te. Donc parce que l'autosuffisance alimentaire et Naza et allez appeler le refrain dit eh mawa nabikolo miye mizangi mabele, hein, parce que la terre c'est l'agriculture, hein, agriculture, la culture c'est la terre. Donc le cantique dit eh mawa naba ye ba bako ozanga bi langa. Donc mawa, malheur à ce territoire qui n'auront pas des terres riches pour pouvoir cultiver. D'ailleurs, vous voyez ici en Occident, ici où nous sommes, l'agriculture était là, les terres sont tellement appropriées pour la culture. Ils utilisent des engrais chimiques. Des engrais chimiques. Suivons. Oyo, esalami déjà na centre agropastoral et industriel oyo ya Kunzulu. Vraiment na rythme ya fanfare, tomoni ba bakonzi na biso babimi mpona bakozongela biso esika tozalaki pe esengo mingi ezali na kati ya ce cantique là de pitié pour le soir, c'est parmi les trois cantiques qui avaient qui étaient venus et qui avaient vraiment rendu Papa Diangienda Kuntima ou les trois glorieux pendant la période de 5 mois, parce que nous connaissons les circonstances qui avaient provoqué les 5 mois du trois glorieux en Kamba, Nouvelle-Jérusalem. C'est pendant cette période de 5 mois où les trois glorieux, Papa Kisolokele, Papa Dialungana, Papa Diangienda Kuntima, avaient scellé le sort de l'humanité. Et donc, ici donc, le cantique Pitié, Seigneur irréprochable, garant de la paix du monde, c'est parmi les trois cantiques qui avaient apaisé Papa Mfumu Longo Diangienda Kuntima. Hein, nous ne voulons pas faire une histoire ici. Allez sous les comptes de la Ratelki ou nos différents comptes sociaux Godidia Congo, vous aurez les images que Papa Ntsonga Nzila nous rappelle, celui qui nous rappelle les cette période de 5 mois en Kamba. Suivons. Monsieur Juste Désiré Mundele, ministre délégué chargé à décentralisation. Voilà, les autorités gouvernementales, symboliquement, ils contribuent à cette la plantation cette fois-ci. Hein? Du Congo, Monsieur euh, Teddy Christel Sassou Nguesso aza na kati na biso. Tomoni mpe euh, euh, ministre ya petite et moyenne entreprise Madame Lydia Mikolo Jacqueline. Donc oyo mpe etali ye pamba te soki tomoni na oyo etali agriculture ezali mpe misala nde ezali kobotama na kati. Donc Initiative oyo ezali na mboka ya Kundul etali ye mpe Madame Lydia Mikolo Jacqueline. Tomoni mpe presence ya marraine ya projet ya Kundulu. En tout cas ye azali lisusu moto ya ko presenter ke te mpo azali na kati na biso, azalaka na kati na biso Voilà mpe le akozala. symbolique. Voilà nde tozali komona Ils na sont en train de bilili planter. C'est le ministre de ministre l'Agriculture. Paul Valentin Ngombo ye wana ake ko proceder oyo balobi bilona. Donc toyeba ete ezali kaka mpo na oyo etali euh, semence ou bien euh, recolte te, ezali mpe oyo etali mpe bilona mpo pamba te deja eyali 1000 hectares, 1000 hectares oyo eyali promis d'ici 2023 eza deja en cours, donc d'ici juillet 2023 eza deja en cours. Donc tomoni bakonzi na biso Basimbi ba outils na maboko na bango, bazali kolona. Donc bango nde bazali kolona, yango wana nde mpo na kolakisa ete bango mpe bazali de cœur, bazali mpenza na biso elongo. Ndenge tomoni, en tout cas ezali esengo makasi. Donc bawutaki nano ko deguster, hein, komeka oyo ezali nguba, bamoni qualite na yango, baleki kotala oyo deja ba recolter lokola euh, euh, masangu euh, lokola madesu, lokola soja. Awa nde sikoyo baleki mpo na kolona. Donc ezali ba geste symbolique mpo na koloba ete bango balingi mabele, mabele nde moto ezali kosala ke biso tokoka kozala, tokoka kovivre. Donc ezali kosala mpe ke euh, bibwele na biso en tout cas bakoka kozwa mpe ya kolia, nyonso ezali kowuta kuna na mabele. En tout cas euh, bandeko balandi, tozobanza tozolanda biso na bokebi nyonso. Nazongisi maloba epai ya maman Fredoria, ye nde azali koloba biso na lokota oyo ya français mpo na kolimbola makambo mazali koleka sika boye. Merci beaucoup maman Alie, nous sommes toujours avec vous. Actuellement nous sommes en train de suivre une acte de plantation, car comme le président du collège vient de le dire, il y a aussi 600 hectares déjà dessouchés qui est en cours de plantation. Donc là, nous sommes en train de suivre en geste les ministres qui sont en train de planter chacun une séquence qui procédera à la plantation. Là, c'est le ministre de l'Agriculture. Voilà les ouvriers, les ouvrières qui travaillent là-bas, sur les champs. On les appelle, ils sont issus, la majorité, ils sont issus de, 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 du territoire de l'Équateur. Vous savez que l'Équateur, c'est un territoire spécial qui est dans la promesse parmi les, les endroits où papa Simon Kimbangu, le Kimbangu premier, l'homme en pagne, euh, dit, le premier Kimbangu arrivé sur Terre, donc sa première forme physique, il était passé dans ce territoire-là. Et surtout, nous connaissons l'histoire de Nkambenza. Nkambenza, qui est donc euh, le, le frère de Maman Marie Mouilou Kiawanga Nzitani, qui était également victime donc, euh, des injustices euh, européennes en Afrique. Et donc, Nkambenza était déporté parce que Nkambenza avait exécuté ce que papa Simon Kimbangu avait signifié en disant que moi je pars en relégation, on va m'arrêter, je vais faire de la prison pendant 30 ans. Mais vous qui restez, continuez à, à, à essayer de soyez fervent dans l'agriculture. Car viendra un temps, la famine, la, la crise mondiale viendra. Mais donc vous, pour vous préparer, vous devez préparer le terrain afin que vous puissiez faire ce qu'on appelle le colon appelle Bokola. Donc tu es là, ça. Alors Kambenza, en ce moment-là, était victime des colons. Les colons avaient remarqué qu'effectivement, il avait suivi le recommandations de Simon Kimbangu. Il était jugé, amené à Manzangungu, jugé et déporté. Il était déporté dans la région de l'Équateur. Et bien c'est là-bas qu'il est décédé. Il continue à faire le travail de l'agriculture, mais il était tué. Il, était, euh, il est mort là-bas par les colons, l'avaient maltraité, il avait mauvais traitement. Alors donc, Nkambenza, donc ça, donc c'est dire, hein, il avait de, scellé des choses là-bas, hein, à travers Papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu avait scellé des choses avec, à travers Papa Kambenza plutôt, concernant euh, l'agriculture. C'est pourquoi vous verrez généralement mais nos, nos compatriotes de la région d'Équateur sont très fervents dans l'agriculture. Hein. On aura l'occasion de reparler, s'il vous plaît. Pour l'instant, c'est pas d'actualité, mais c'est un peu ça, parce que pourquoi nous avons, on appelle souvent les Américains, les, nos frères de l'Équateur. Les frères et sœurs, les, nos papas et mamans de l'Équateur, de la région de l'Équateur. Vous savez que l'Équateur, c'est une région spéciale. C'est là où est, c'est la région de l'autre, l'ancien président le général, le maréchal Mobutu Sese Seko Kuku Wanzabanga. Et c'est là-bas aussi, donc, disais-je, où Papa Wabeladio, dans ce qui nous a donné, que Papa Simon Kimbangu a utilisé pour avoir l'écriture africaine, les voyelles de Mandombe, les voyelles, que nous savons, que l'on appelle souvent les Bisimba. Les Bisimba, ils portent les endroits où étaient relégués, se trouvaient les camps de concentration des Kimbanguistes. Hein? Donc, Papa Diangienda Kuntima avait également scellé des choses là-bas. Nous connaissons l'histoire de cette maman-là qui avait flagellé Papa Simon Kimbangu. Et voilà. Bref. Et du coup, donner des coups de baffe, disais-je. Donc, pas flageller, mais des coups de baffe. Et Papa Simon Kimbangu l'avait laissé, il avait dit des maudits. Il avait maudit. Hein, il avait dit des mots, là, concernant maudit, donc. Et donc, cette dame-là a eu des choses, un comportement, sa vie était vraiment diffi-, vraiment pe-, était vraiment, je veux dire, ignoble par rapport aux pratiques que nous connaissons des femmes là-bas, des frères, de nos frères. Enfin, bref, l'histoire est à mon avis, autre bénin, mon ballon sous-sous. Sauf que tu peux confusion. Donc, les loyaux, donc, je disais tantôt que les loyaux, Tata Simon Kimbangu awa na mabele ya Kunzulu, pour alingi kosala likambo oyo ezali ke biso bayindo to se prendre en charge. Kolona pe kobokola. Pamba te, oyo eteli biso kolia libumu oyo, fo elia biloko elongomani. Soki ozoli biloko elongomani te, epesaka bokolongono, nzoto bokolongono te, epesaka pasi, epesaka bimbevo, epesaka ba maladie. Donc maladie. Oyebi libumu ya lofoso, lopoto, ezalaki tsusu, le français ki nsusu. Monaki nsusu, mama mingi mukala mukati. Donc faut lobi maladie. Donc soko beli maladie, ntantu vovele le maladie, hein? Donc yango Papa Simon Kimbangu susi na yeke tolia biloko oyo ezali ke oyo ewuti na mabele oyo elongomani. Mabele eza nini? Mabele oyo ya biso. Po moto asalamaka na mabele. Nalakisa bino souvent image wana oyo papa Kisolokele azozwa mabele, azobongisa yango malamu malamu. Papa Delungana aye kotia mai na makila, ye moko papa Kolo Moïse Molimo Santo aye kotia pema. Yango esalaki moto ozala. Voilà. Donc, bandeko na ngai, esenge tolia ndenge elongo. Non, non, je disais que la région de l'Équateur, c'est une région extraordinaire. C'est là-bas où papa Simon Kimbangu, à travers l'écriture Mandombe, avait éternisé cette région. Vous voyez, les voyelles de Mandombe, quand tu prenais la lettre A, ça s'appelle Mba. Mba qui vient de Mbandaka. Si vous prenez la lettre E, la lettre E, c'est Boué, c'est-à-dire Bouende. Si vous prenez la lettre I, la lettre I, c'est Eka, Eka Fela. Il a été vraiment, Kambenza était là-bas justement, il est mort là-bas, Kambenza. Alors, et si vous prenez Bo, c'est O, c'est Bolafa, évidemment. La lettre U, la lettre U qu'on appelle U, c'est Lubumbashi, la lettre qui fait référence à Lubumbashi, là où il est resté garder son terroir, Congo. C'est là-bas où Simon Kimbangu a passé 30 ans en prison. Et donc, les voyelles de Mandombe représentent Mieux vaut la fin d'une chose que cet son acte de puissance que Simon Kimbangu avait commencé, l'ambiguïté. Monsieur le ministre de Continuons. l'Agriculture, Suivons. de l'élevage et de la pêche, faute du temps, nous ne pouvons plus visiter la section élevage. Bien entendu, une bonne partie, hein, du riz, le champ, se trouve à 2 kilomètres d'ici. À présent, pour notre programme Nabiso, tokokende, papa kokende, nabana na ye ya yambi, ba invité na ye ya lokumu, na sima bisika, ba tante na biso ezali, pour na cocktail. Po foi Kimbanguiste etalisi biso ete soki oye esika esengeli bana tata Simoni Kimbangu bayamba yo na mai. Basusu bakokamwa meboni papa Ngala Temba akoloba makambo oyo boye. Nali mwana papa Simon Kimbangu ya bilaka. Nde banso tokotikala awa. Lolenge tokendaki na kolono pe kobuka, papa akokende na bana na ye. Papa ya fondation, baike bandeko ya protocole, bomilengele po nakomi kosenga na faki abongisa kuna na ntina ete nsima ya bapa ya bandeko ya protocole elongo na président délégué tokende komela mai. Nsima ya komela mai, protocole bomemi biso liboso ya ba hélico mpo na bozongi ya bakonzi. Merci Faki. Voilà, ils disent que la cérémonie, tout est bien qui finit bien. C'est vrai que la partie élevage n'a pas été visitée, mais ça n'est ainsi, c'est à quelques kilomètres, à quelques, comme dit papa le modérateur, c'est à quelques 2 kilos, deux, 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 deux pâtés de 2 kilomètres à peu près de l'endroit où ils sont. Ici donc, les autorités du Bonta vont prendre la suivante. Donc, bref, après visite na bango nde bakomi koleka na oyo etali cocktail. Donc, mpona koloba ete biso toyebi ete mopaya bakotalaka ye na elongi te, kasi bakotalaka ye na libumu. Donc yango wana nde bapaya na biso bazali kokende esika oyo mwa lipa, mwa mai ebongisamaki mpo na bango. Voilà, donc mpo na biso totikali, toyebi biso bandimi ya Tata Molimo Mosantu Papa Simon Kimbangu Kiangani, toyebi ndenge nini yango ekoleka. Donc biso totikali, tozali na kimia, tozali ya kofanda, nde topesi esika nde na bapaya na biso bakende komela mwa mokie mai mpona kopema, po tala kaka moyo tuka ezalaki makasi mingi, kasi bapesi volonté wana ya koya esika oyo mpona korépondre na appel ya Tata. Voilà, chers amis, je suis navré, donc je dois interrompre cette diffusion live. C'était donc une communication du Mediaky, parce qu'aujourd'hui, on est un jour spécial. Ce jour spécial, c'est celle de cette activité, hein, de Kolona pe Kobokola. Je disais tantôt que le corps humain est issu de la terre. Hein, donc la terre, c'est notre force. Papa Kisolokele, le potier structure la matière, il a pris la terre, il l'a façonnée, il a potelé, il a donné forme. En utilisant simplement le principe de Pakundungu et de Pelekete. Parce que le corps humain, ça c'est la symétrie. Le Mandombe a deux principes fondamentaux. La symétrie et la rotation. Et oui, c'est simplement ça qu'on utilise. On Pakundungu et Pelekete. Donc, sa divinité, Papa Simon Kimbangu aujourd'hui, il est allé là-bas où concrétiser. Parce qu'il dit que son propos, je ne dis pas du verbiage creux. Faites-moi confiance. Et oui, nous le faisons confiance, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Toi, tu es notre Dieu, tu es notre Créateur, tu es notre Père. Sans toi, nous, on n'est rien. Merci pour tout cela. Et donc, nous, tes enfants, ici, en Occident, on dirait que c'est vrai qu'on est en marge, on est loin, mais nous sommes en phase spirituellement grâce à toi, à ta communion spirituelle. C'est ça qui fait que nous soyons en liaison avec toi. Et donc, pour mes amis qui nous ont suivis, donc, je disais tantôt, merci à vous. C'était une communication des médias qui, aujourd'hui, en un jour spécial, en Mandombe, en Kimbangu Muna, nous appelons ce jour comme étant dans le mois de Kundi. On est l'avant-dernier mois de l'année, l'avant-l'avant-dernier mois, parce que le mois du dernier mois, c'est le mois de Kundi Kanene, le mois prochain. Parce que nous, le kimbanguisme, dans le Kimbangu Muna, l'année commence le 6 avril. On est en l'an 102 du kimbanguisme. L'an 102 du kimbanguisme, le mois c'est le mois de Kundi et le jour c'est le jour de Nkandu. Demain sera le jour de Ndélé. Pour votre information, ici, nous les kimbanguistes, les opposants Kimbangu en région Bourgogne-Franche-Comté, demain, nous avons trouvé un local où nous allons pouvoir célébrer Dieu le Père, Papa Kisolokele, Dieu le Fils, Papa de l'Angandi, et Dieu le Saint-Esprit, Papa d'Engena Kuntima, les trois glorieux ont sa divinité, Papa Simon Kiangani. Donc, demain, nous sortons de la maison, de l'appartement où nous prions depuis le mois d'août. Donc, demain, juste après les événements de Kunzulu, nous, les Kimbanguistes de la région Bourgogne-Franche-Comté, donc la paroisse de Dijon 21, nous allons prier dans le local qui est à la, dans la, dans la, dans la, dans le, le, le quartier qu'on appelle Fontaine Douche, ici à Fontaine Douche, ici à Douche, à Dijon. C'est donc la salle Lucie Aubrac. Pour votre information, donc ceux qui sont en face, si vous connaissez un peu le centre commercial qu'on appelle Intermarché, tout en bas, c'est là où il y a le magasin de notre maman, maman qu'on appelle son maman Nzouzi. Hein? Il y a un magasin à côté, je crois que c'est Norma. Et Norma est côte à côte avec Maman Nzouzi. Et en face, il y a un local, c'est là-bas où nous allons pouvoir, dorénavant, chaque dimanche, rendre gloire à la Sainte Trinité, Dieu le Père, Papa Kisolokele, Dieu le Fils, Papa de Ngani, et le Saint-Esprit, Papa Diangena Kuntima, donc le patron de la 4e génération, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Donc nous donnons rendez-vous donc pour ceux qui seront disponibles et j'espère que nous allons pouvoir faire œuvre de bonne présence et surtout faire la volonté parce que Papa Simon Kimbangu, dans son amour majestueux, il nous donne 6 jours où nous faisons ce que nous voulons. Il nous a aussi accordé le 7e jour pour lui. Il nous a demandé 7e jour, donnez-le à moi. Hein? Lui, Papa Simon Kimbangu, Kiangani. Donc, mes chers papas et mamans, bandeko na ngai, ba kimbanguiste ou ba non kimbanguiste, ba sympathisants. Tata Simon Kimbangu na région Bourgogne-Franche-Comté, boye ba ete esika boye. Lingomba Tata Simon Kimbangu awa na Dijon. Depuis mois d'août, tozali kosambela na kati ya ndako, sika boye tozwi local na fontaine de douche. Na douche olobake ezali en face ya rest magasin ya ndeko na biso Mama Nzuzi. Mama Nzuzi ayebani makasi na Dijon, ateka biloko ya mboka. Donc en face, salle yango comme benga yango salle Lucie Aubrac. Donc lobby à partir ya 13h tokutana kuna po tokumisa Tata Nzambe, Kolo Yesu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Tata Molimo Santo. Merci à vous et à très bientôt. Je vous dis une fois de plus, comme nous disons toujours, et bientôt bien, et bientôt bien. Toza nani? J'ai. J'ai qui? J'ai. J'ai qui? J'ai sa divinité. Tata Kimbangu Kiangani. Tata Nkwatulendo. À très bientôt. Stomonana.